Mama na yo mokonzi. Na ntalo libanga makasi. Nzambe ya Israele, Nzambe ya Jacob, Nzambe ya Isaac. Papa naza nani mpo natelema liboso ya bamama mpo na koporte parole na tongo na lelo. Yawe tala monoko na ngai etondisami na masumu, me sukola yango na makila na yo na ntalo. Monoko ezali na nzoto na ngai ya masumu, kasi maloba kowuta epai na yo Nzambe. Tika ke motema na ngai Nkolo epambola yo lisusu. Dispose mitema na biso papa, ba pensee oyo ekoki ko voyager na tango oyo, kanga yango pe zongisa yango na ligne oyo nom de Jesus. Nasengi presence na yo Saint Esprit de Dieu e regner kati na esika oyo au nom de Jesus. Amen ba mama. Lelo tozali na mokanda ya de roi 4 1 tina 7. Toza na histoire ya Elize na mwasi ya veuve. Amen, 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 amen ba mama. Awa tolandi lecture balingami eza lisolo oyo toyoka mingi. Eza lisolo toyoka mingi na lisanga ba mama, na kati ya ba eglise, na ba seminaire, lisolo toyokaka yango mingi. Balingami lelo temi na biso ezali oza na nini na ndako. Aleluya. Ozali na nini na ndako balingami? Ozali na nini na ndako? Eske ozali na molimo na Nzambe? Molimo Mosantu eza kati na biso, misala ezali kati na biso, kondima ezali kati na biso, patience ezali kati na biso balingami, mbongo ezali kati na biso, confiance ezali kati na biso, libala ezali na kati na biso, bana bazali kati na biso. Aleluya bamama. Lelo temi na biso eza bele ya mituna. Eloko nini oyo ederangeaka yo na ngai? Awa balingami bazolobela biso likambo ya niongo. Baboti, likambo ya niongo nde moto ezali awa. Balingami badefi, na tango todefaka, nayebi ke na magasin ya mundele, mutu soki akeyi, mutu adefaka na ndako ya mundele azali te. Mutu adefaka na magasin ya mundele azali te. O naye kodefa, ndenge naa na mbongo te, mokolo nakozwa mbongo, naye kotika. Balingami bandeko na ngai ba mama. Tozala na mitema ya boboto na ntango todefaka, toyebaka kozongisa. Ebele badefaka mpe biloko ya bato to badefa biloko ya bato, bakokaka kozongisa te kino na mokolo na lelo. Na ntango odefaki eloko wana, ozalaki na posa na yango, ozalaki na sentiment ya kodefa yango na esengo. Me soki ekomi na ntango ya kozongisa, ekomaka likambo. Ndenge ba kongo balobaka futila mukomi. Alleluia ba mama. Awa Elize azalaki mwasi moko oyo akufelaki mobali. Mobali yango azalaki nani? Mobali yango azalaki profete. Profete nini? Azalaki na kati na lisanga ya bana na Nzambe, na kati na mosala mpe alingaka mosala yango balingami. Komi liwa epona mutu te, Ezalaki mokolo moko mobali asilaki kokufa atikaki niongo. Niongo wana ye asilaki kotika balingami, niongo ekufaka te balingami. Yo moto okoki kokufa na yo olia niongo, me niongo ekufaka te bandeko na ngai. Yo oyo ozalaka bidefa defo ofutaka te, yebaka yango niongo ekufaka te. Niongo tanke ekufaka te, mundele asalelaka bible balingami. Tozomona mundele soki moko na kati ya ndako akufi, to mobali akufi, to mwasi akufi, ba niongo nionso ya mobali eza mwasi moto akofuta yango. Soki bino mibale mwasi na mobali bofu bokufi, Ba niongo na bino botiki, botikali koteka bana na bino. Ba ndeko na ngai oyo botiaka mutu tokata. Haleluya ba mama. Bokende kodefa 100 000 par exemple mpo na kosomba ko, ko ndako. Lobi lobi bomoi na bino ezali lisusu te. Banani bato bakotikala kofuta mbongo wana? Ba innocent bana. Eza mpe makambo oyo emonisamaki na mwasi oyo. Soki eloko nini mobali adefaka, soki mbongo ya ndenge nini, fale bana bakende na bowumbu. Balingami, bana wana nayebi te bowumbu oyo bango balingaki bakende elingaki ezala bowumbu ya lolenge nini. Balingami bamama, yango wana balingami, ntango tolalaka tolamukaka, Nzambe apesi biso don. Don Nzambe apesi biso eza ya kodresser bana na biso, ya kobongisa banzela ya bana na biso, ya kobongisa banzela ya biso moko. Tant que na se ya moi oyo toyaki mpo na toleka, balingami, toyaki kotikala libela te. Na ntango Bible ezali koloba, bamisusu bazoya, bamisusu bazali kokende. Balingami, ti ntango tozali kokende, ekozala malamu totikala kolona malamu liboso ya bana na biso. Soki biso tokolona malamu te, makambo mwasi oyo ya veuve amonaki, bana na biso mpe baotikala komona yango. Aleluya, bamama. Peut-être kati na biso mpe awa ezali mpe na bana oyo batikala mama mpe atikaka niongo, batikala mpe kofuta yango. Yango wana balingami, yo oyo odefaka biloko ya bato, ofutaka te, niongo eza mabe. Niongo ekufaka te, balingami. Niongo elandaka génération en génération, niongo ekufaka te. Mwasi oyo, soki azalaki mayele te, akende koluka Elize, nayebi te alingaki azala ndenge nini na bana na ye. Elize apesaki ye motuna: "Ozali na nini?" Balingami, eske tozotambola na molimo na Nzambe? Toza na nini kati na biso? Toza na nini kati na biso? Tolobaka kaka ke naza na eloko te, tolobaka ke naza na eloko te na nzela ya mbongo. Eske Molimo Mosanto toza nango? Eske patience, confiance tozali na yango? Toza fidèle epai na Nzambe? Liboso na Nzambe tozali na don, tozali kozela. Balingami, mwasi oyo autilisaki sagesse, sagesse oyo mokili epesaki ye te. Atunaki mutu te, mais amonaki, amonaki, alobi ke tika nakende tout droit, nakende kotalisa likambo na ngai. Marque ya mwasi oyo ya juge, mwasi abandaki kokende kodéranger juge na mokanda ya Luc 18. Balingami, aleluya. Mwasi alobi ke likambo ekosuka awa te, ngai fo natelema, natambola na bana na ngai. Ebele batambola, bakende na bandako ya nganga. Mpo na nini? Moto aniongo azali kotungisa ngai, tika nakende kokanga ye mpo natungisa ngai lisusu te. Mais mwasi oyo alukaki prophète ya Nzambe mpo na kozwa aide. Balingami, bisika biso tozalaka, esengeli tozala malamu mpe na baninga wana. Moïse liboso ya Farao, balingami, na Exode 4 2, Nzambe atuni Moïse: "Oza déjà liboso ya Farao, eloko nini yo ozali na yango na maboko?" Aleluya, bamama. Eloko nini yo ozali na yango na maboko? Balingami, ebele basimba mbongo, babwaka. Ebele basimba lipamboli, babwaka yango. Ebele bapambolama, mais bakoka kosaisir lipamboli ya Nzambe te. Halleluya. Moïse alobi ke nazali na verge na maboko na ngai. Nzambe alobi na Moïse: "Bwaka yango." Balingami, eloko ebandaki koleka mokolo wana na Moïse na Nzambe, Farao ayebaka yango te, même Aron ayebaka yango te. Aleluya. Mwasi oyo azongisi ke nazali kaka na mafuta ya moke na ndako ya kopakola. Balingami, tosenga Nzambe amultiplier oyo ezangi kati na biso. Tosenga Nzambe abakisila biso oyo tozali na yango posa. Tozala bahypocrite liboso ya Nzambe te, balingami, mais topusana liboso na Nzambe. Mwasi oyo alobaki na ye nini? Aleluya. Ozali na eloko te, kende epai ya baninga na yo. Balingami, mwasi oyo awa, soki azalaki na ennemi na kati ya bavoisin na ye, soki abanda azalaka motema mabe na bana ya baninga, soki abandaka kosolola malamu te na baninga. baninga balingami na kati ya quartier esika biso tovandi. Esengeli bizaleli na biso tobongisaka yango. Mpo na nini? Nzambe akoki kopambola yo na nzela ya voisin na yo. Aleluya balingami. Mwasi oyo Bible elobi akangisaki, azalaki ata na eloko te, matelemaki kotambola kobeta porte na porte balingami mpo na kozwa biloko. Haleluya! Balingami, tobwaka mabe mpo tolona bolamu. Mwasi oyo na kati ya quartier soki azalaki malamu te, eloko moko alingaki aresire elingaki ezala te, mpe bana na ye balingaki bakende. Bana na ye nayebi te na, na bowumbu oyo balingaki bamema bango, balingaki bakomisa bana wana banani? Haleluya! Nzambe lelo alingi ayeba ozali na nini molingami, mpe ngai nazali na nini. Ezotalisa biso ke toyekola nde kosolola malamu, toyekola kopesa, toyekola kosala nyonso. Balobaka soki opesaka, yo mpe ntango okotambola mpe okoka kozwa na nzela. Lelo mama songolo mpakala soki apamboli yo, kokanisa te ke okozela lisusu lobi ye azongisila yo. Yango wana Nzambe alobi eh, na ntango asali feti ya Jerusaleme, atindi bato ke bokende kozwila nga bato ya tengu, bato bakufa miso, bato bamonaka te, bahandikape, boyela ngai, mpo ete ayebaki bahandikape wana bakoka kozongisela ngai eloko moko te. Aleluya bamama. Toyekola kopesa balingami. Peut-etre mwasi oyo soki azalaki kopesa te, me esololili na ye, lolenge na ye ya kosolola, lolenge na ye ya kozala na bandeko, yango wana nde esalaki bapesa ye biloko. Balingami, kende koluka biloko. Akendaki. Profete Eli alobi na ye ke kota na kati ya ndako na yo, kanga ndako na yo. Balingami, tokanga baporte ya mitema na biso. Benediction na biso tokokuta yango na nzela ya kokanga baporte ya mitema na biso. Haleluya! Matthieu 6 na verset 6. Mwasi oyo akangaki ekuke ya ndako na ye. Peut-être yo na nga ti lelo toza kaka na distraction. Peut-etre yo na nga lelo toza kaka na makanisi ya mabe, na maloba mabe vers baninga, na ba voisins, na kati ya bandako na biso. Mwasi oyo azwaki bana na ye balingami, bamikangelaki na kati ya ndako. Bible ezali koloba, haleluya, mafuta efulukaki na kati ya ndako ya mwasi wana, abandaki kotondisa molangi moko moko. Ye azalaki kotondisa mpe bana na ye bazalaki kopesa ye. Toza na nini na maboko balingami oyo biso tozoko koutilize te? Amen. Bana bazalaki kosala contribution na mama na bango. Bana bamikangelaki na ndako na mama na bango. Bana mpe bazalaki na molende balingami. Soki ezalaki mpo na bana ya ntango oyo, ozobenga ye azozelisa yo, me bana wana bazalaki preti balingami mpo na koede mama na bango mpo na kotondisa biloko ya mafuta. Haleluya! 1 Corinthiens 4 7. Balingami, tobima na distraction, mpo ete distraction eza eloko moko ya mabe. Tozali korate mpe lipamboli na nzela ya distraction. Nani atia yo kashe ya bato ya masumu balingami, mpo ete otambolaka kaka na mabe na monoko, mpo ete oswanisaka kaka bavoisin? Nani moto atia yo kashe ya mabe na kati na bomoi na yo? Balingami, songisongi mosusu ezalaka mpe ya koloka. Haleluya! Batia yo kashe moko otambolaka na yango, donki soki osali masumu te, motema na yo ekobonga te. Nani amemisa yo mikumba na motu oyo yo otambolaka na yango na quartier? Ata moto moko alingaka yo aza te. Me Nzambe lelo atuni biso tozali na nini? Moïse abwakaki nzete ya benediction, nzete oyo ezalaki ya lipamboli, nzete oyo ezalaki na puissance. Farao amoni ke ndenge akitisi moko, tika ngai nabwaka misato. Aleluya bamama. Toyebi histoire, nioka moko amelaki banioka misato, abongwanaki bele moko. Mpo ete Yesu Masiya azali likonzi ya ndako. Likonzi oyo esimba Yisraele balingami. Ye wana aye kotuna biso lelo tozali na nini? Recommandation ya prophète Elie ezalaki kaka mokolo wana mpo na mwasi wana. Abikisa mwasi wana na bana na ye. Imagine soki bazwaki bana wana, bana bakende bowumbu, eske mwasi wana ya vevi balingami alingaki azala malamu? Eh, telefone ekataki eh. Nani amemisa biso mikumba ya bato mosusu balingami mpo na todevelope te? Nani, amem, nani amema ngambo kati na libota na yo mpo ete yo okoma victime mpo na libota na yo? Mwasi oyo atondisaki bikolo balingami. Mwasi oyo bana na ye bazalaki edi na ye na kati ya ndako. Mwasi wana apambolamaki na mokolo wana. Peut-etre makanisi na ye ezalaki ke mafuta wana ya suka nakosuka wapi, nakokende wapi. Ole ezala mafuta ya kolambela balingami, mabengaki yango mafuta ya kopakola. Me Nzambe na bolingo na ye ayaki kozongisila ye mafuta oyo ekokaki mpo na bomoi na ye. Balingami, esengeli totondisa mitema na biso. Mitema na biso eza vidi, balingami. Tant que ba chretien, na ntango tozali kovivre, tozali komona ke bomoi na biso ezali kokende na kotengama, esengeli balingami topusana liboso na Nzambe. Nazwaki exemple ya mwasi oyo balingami azalaki motema malamu na baninga. Tozomona Jonas na mokanda ya Jonas 4, 9, 10 balingami. Tala lolenge abandaki ko revendiquer contre Nzambe. Des fois tango ba pasi eyelaka biso to revendikaka balingami. Oza kaka wana pona kofinga, oza kaka wana pona kotiola, okomi kanda kanda, ole ofukama osambela Nzambe. Mwasi wana afukamaki te. Mwasi pardon, afukamaki balingami. Mwasi wana akendaki kosenga lisungi. Mwasi wana avandaki esika moko te, alelaki te balingami. Me mwasi wana apusanaki, akendaki koluka mosali na Nzambe. Alobi, tala bana na ngai lelo, bana na ngai soki nazangi bango nakolandela bango wapi? Baninga, justice ya pauvre ezalaka ndenge moko te na ya, na ya moto ya mbongo. Aleluya! Ndenge balobaki moto ya mbongo basambaka na ye te balingami, me pauvre azali na mokonzi oyo azalaka avoka ya baavoka na ntango nyonso. Avoka wana azalaka present mikolo nyonso. Avoka wana azalaka kaka esika wana, abujaka te. C'est Jésus Christ de Nazareth. Nzambe apesi yo, okomi korevandike lokola Jonas. Babimisili ye kaka mwa kiteni kaka ya moi na mokanda ya Jonas 4. Nzambe asepelisi ye. Tika napesa, tika napesa ye nzete oyo ezipa ye na moi. Tika nakitisila ye mbuma oyo e alia mpo na esilisa ye nzala. Nzete ntango ekauki, nzete wana ezalaki mpo na butu moko. Peut-etre lipamboli na yo ezalaki mpo na ntango moko, balingami. Peut-etre mwasi oyo mokolo wana soki apusanaki liboso ya Elize te, nkembo amonaki mpe alingaki amona yango te na bana na ye, mpe bana na ye balingaki batekama na bowumbu likolo ya niongo. Aleluya bamama. Bozomona awa na Jonas 4, Jona, Nzambe azotuna Jonas, eske nzete yango oyo yo moto omonelaki yango pasi, nakausi nzete na nga, problème eza te. Nakausi nzete na nga, nga Nzambe moto nasalaki nzete, nakausi nzete. Balingami, Nzambe alekisaka biso na baepreuve, me Nzambe atantaka biso te. Haleluya! Peut-être yo na ngai toza na epreuve moko tozolekisa balingami. Nzete ya Jonas, Nzambe aloni yango mpo na butu moko, abimisi mpe bambuma mpo na Jonas alia. Mais Jonas bomoto esalaki kati na ye. Nzambe tango akokisi mokano na ye, akati nzete na ye, Jonas a revendique, Jonas asiliki balingami. Peut-etre yo pe na tango akoluka, patience eza te. Peut-etre yo mpe na ntango ya koluka oza meme pas fidèle na nzela ya Nzambe, osengaka kaka pesa ngai. Est-ce que kosenga na yo ezalaka ndenge nini? Mwasi oyo akendaki kofukama balingami, mwasi oyo akendaki tout droit, amonaki ke soki nakei epai ya bato bakotiola ngai, malgre bato bapesaki ye biloko balingami. Recommandation wana ewutaki epai ya mosali na Nzambe mpo nakoka kosala action oyo ye asalaki balingami. Atondisaki biloko na ye ya mafuta, azongaki epai ya profete Eli balingami. Apres profete Eli alobaki na ye, haleluya, kenda koteka biloko wana, kenda koteka mafuta wana balingami. Bible ezali koloba ntango azalaki kotondisa biloko, mafuta etikalaki, ebandaki kosopana balingami, me biloko esilaki. Haleluya, mwaya kotondisa lisusu biloko ezalaki te mpo ete oyo Nzambe apesaki ye ekokaki. Aleluya! Totondisa mitema na biso balingami. Totondisa mitema na biso, biso na bana na biso. Totondisa mitema na biso, biso na mabota na biso balingami. Topusana liboso na Nzambe oyo akela nyonso balingami. Nzambe soki apesi yo, sepela. Haleluya! Mokolo mpo okozanga, sepela. Me balingami, natelemili na place ya niongo. Biso bato todefaka balingami. Soki oyebi ozali na niongo ya mutu, kokanga motema te molingami, mpo ete ye mpe lisusu akendaki kosomba mpo na ganye. Haleluya! Nzambe alobi, napesaki yo nzete oyo mpo na butu moko, nzete ekauki. Nzambe apesi yo, olingi kaka obakisa, olingi kaka obakisa. Eske Nzambe wana soki alesaki 5000 personnes, soki alesaki 4000 personnes na mokanda ya Matthieu 15 balingami, haleluya, eske akoki kobosana biso? Amen. Alobaki na bayekoli, bofanda kuna bozela. Ntango atunaki, ntango atunaki bayekoli, boza na nini? Aleluya. Bayekoli balobaki ke toza na bambisi, me toza na mapa mbisi misato, soki ndenge nini ezalelaki balingami. Avandisaki bango, alobi na bango ke bovanda kimia. Alobaki na bayekoli, vandisa bango. Balingami, Nzambe na biso alalaka te, Nzambe na biso animbaka te, Nzambe na biso azalaka bele ya kotelema. Matthieu 15, 34, 38, Marc 8, 1 à 10, Matthieu 14, 21. Alléluia. Mpo na conclusion na biso balingami, oza na nini na maboko na yo? Soki mwasi oyo atondisaki biloko, tout est possible celui qui croit. Quand tu crois balingami, soki ondimeli Nzambe wana, okomona gloire na Nzambe ndenge mwasi oyo amonaki gloire na Nzambe. Tika ke Nzambe ya lola apambola biso. Natiki liloba epai ya mama alesa biso na liloba kitoko oyo ekoki kobima kati na ye. Amen. Ezotia penza ezosala bien te otia telephone mosika po soki tozo pema toza na telephone pembeni etiaka makelele esala lokola nani makelele ya mopepe ya mbula merci. Toyoki maloba ya Nkolo mpo na ba niongo bandeko niongo ekangaka Yango wana Yesu Masiya ayaki, Nkolo Nzambe Tata atindaki Yesu Klisto, ayaki mpo na kokangola biso na nyongo ya masumu, kokangola biso na maboko ya moyini Satana. Alors wana ezali sikoyo spirituellement tokangolama mpo tobika, mpo tobungisaki bomoi ya seko. Eza mpe na nyongo awa na mokili oyo mpo na kotambola kovivre na mokili oyo. Ekomaka na niveau en tout cas je crois nayebi te hein, peut etre eza na ndeko oyo azali te azwa nanu niongo te mais en tout cas la plupart des cas mingi mingi moto nionso akomaka na suka asengi lisungi asengi en tout cas bosunga ngai sunga ngai eza te ke azosenga kabela nga eza pe na bandeko basengaka kabela nga mbongo eh, kabela nga boye totika pe habitude wana na kikongo na biso balobaka. Kokaba, moto akabeli yo ezali bonheur mpo na yo, mais oyo ozosenga eza bonheur mpo na yo te. Parce que moto oyo azosenga azo vivre na se ya moto oyo azosenga. Moto mpe azodefa akomi aza na nini moko eh, inferieur, azali na na position moko ya bozangi, aza na pasi, azangi, alors azolela moto adefisa ye. Alors na tango ozo defa ete oke ko beta na porte ya moto ayebi Nzambe te, ezalaka pasi, ezalaka mabe, ezalaka benediction te. Parce que moto aza kaka moto ba maman. Moto yango akoki kozala ke adefisi ata aza ndeko, ata aza mwana ndeko, ata aza semeki, ata aza nani, camarade, moninga ya solo, pire, mais ndeko, mokolo yo okokelela Bozwana na problème te parce que problème eyaka na mokili mokolo bokozwa na problème moto wana akosambusa yo alors que ozefaki parce que na likanisi ya kozongisa peut etre oza na possibilite te oza na oza na chomage makambo ebele eyaka na mokili mais yeba ke na tango yo pe kodefa eza na esengo odefi moto wana pe apesi yo motema moto eyebanaka te Akoki kopesa yo na bonzambe na motema malamu, to comme akopesa yo na motema mabe, apesi yo po akanga yo po un jour asambusa yo. Moto akoki kopesa yo pe na motema malamu, mais lokola motema moto eza nango kaka mabe.